Info News. Toboza père. Oui, nga mpe na père. Voilà, tu vraiment oyebi, nayebi français kaka ndambo nde nalinga naloba na bango mo oyo mpenza eleki merci. Et puis nayebaka goût ya qualité, goût ya excellence, la recherche de l'excellence, de la qualité, surtout epa bakoffiphiles, bakoffiettes, et ils ont su apprécier l'excellence, la qualité. Je suis fier de les avoir servis. Je suis fier de les avoir comme famille, comme public. Koffiphile, c'est l'intelligence, c'est le bon sens. Je manque de mots. Nayebi français kaka ndambo. Donc, vraiment, je leur dis merci, surtout ceux qui sont venus de loin, du Canada, des États-Unis, de la Chine, de l'Australie, de l'Afrique. Vraiment, même ceux qui sont venus d'Allemagne aussi, de Suisse, de London. Vraiment, je dis merci du fond du cœur. Je dis toute ma gratitude. Un public qui a chanté pendant toute la soirée. Et donc, je suis heureux. Et beaucoup de gens déjà me disent ils ont envie que je recommence. J'avais dit avant concert que na posa nayemba ata 10 12 chansons. Jour wana nazwaki temps te, temps ekokaki, etikalaki nga Gros Bébé, etikalaki nga Gino, etikalaki ngai Sans anesthésie, etikalaki SOS. En tout cas, au moins 4 wana oyo nga na programmaki, puis Love Missine. Nalinga nzembo ya Love Missine moyen te. Donc mais bato ya Bercy babenga, bayokaki ke nalobaki ke wana eza l'un de mes derniers combats. Babengi nga, tosola masolo moko très intéressante, nakoannoncer probablement dans quelques jours. Voilà. Très bien. Bato ba Nayembaka nanga bongo, mais bato bayaki wana mpo nayebaki ke bazalaki na mwa eloko moko boye. Il fallait mwa eloko wana elongwa, il fallait eloko moko boye. Yango wana je me suis appliqué mpona bolingo na bango, mpona respect na bango, mpona considération na bango. Mais Mige, eza interview te, eza émission te. Ezaka juste interview. Okenda na nga te, bano olobi naloba merci na nalobi mingi, nalingaka yo mingi, nanga na posa kopesa émission te, na posa kosala nde mosala. Mais mosala yango mpe kaka tosala mpo bato. Wana ya yo, wana ya nga te, nga na journaliste te. Bato banda ozela mpe bamerci, bazwi yango déjà. Ah, voilà, ekoki nango. Moi, deux trois questions tomoni mpe après concert, après concert. Po yo mpe moto otunaka Gims, yango wana na ndimi ya oza quand même okoma koma journaliste moko ya exception. Ah. Très bien. Bon, bandeko baolinga bayeba luxe. Tokuta na luxe, Koffi Olomide, tokoli Koffi azalaka na luxe, ovivaka na luxe. Eza ozwango kaka na musique to euti na famille? Na mama mi, na mama mi. Puis babotamaka mpe nango, omona yango, bamona bacréa mo nouveau riche mo moko boye. Ngambo na fonde yango te, ezalaka mo moko ya banda kala, babenga bato mosusu ba nouveau riche, c'est-à-dire eloko wana babotamaka nango, l'excellence babotamaka nango. Je pense pouvoir dire, so otali baclip nanga kala, mpo bato ya. Nani balobaki non, abetaka na babubu. Mais soki olobi ozwa mpena baclip na ngai, mpo nga na banda kosala album mpenza, soki ebimi banzembo presque nyonso kaka baclip. Chaque nzembo, talaka nde nazali koyela na baclip, baclip ya bapetite sœur, baclip ya baclip na ngai ya kala wana, ba V12. Botala kaka, okomona ke moto eloko wana eza na makila, eza eloko ya lelo te, eloko ya lelo te. Donc yango napesaka mama mi merci na papa. Donc voilà, so otali mpe neti mama Rifa, otali même tutu roba, oretrouve ka yango na surtout chéri ya papa na biso, mama Rita, grande sœur ya mama Rifa. Donc eza ndenge wana. Donc moi, j'aime être saillant, j'aime être digeste, c'est-à-dire nalingaka te kochoquer bato. Kozala na podium eza eloko moko, mais kozala dans la vie normale eza mpe eloko mosusu. Donc voilà, eza nalingaka nazala bien. Banda kala, banda ntango babenganga l'étudiant le plus célèbre du Zaïre. Mais voiture ya liboso ya luxe ya Koffi Olomide akotisa na Congo ezalaka marque nini? Ezali mpe vers des années? Bon, eza nakotisa Porsche ya liboso, nakotisa oyo baobenga ngubu, Jaguar mo wana oza na Ngola na Zobozi. Wana na Kini, ngubu na Kini. Te, wana oza na Zobozi na nani. Nakotisa Hummer ya liboso, Hummer ya liboso, nakotisa V12, V12 ya liboso na Congo. Nayebaka Mutombo Dikembelere abandi sika na NBA, jour mosusu aye, ah, ye nga mpe na pe V12 neti ya yo, namona wana clip mpe ya son âme, nalingaki fort, toyokanaka très très bien. Donc eza ebele, ba Mercedes 600, bani banda kala. Donc mais naza te mpona bamakambo bakar. Bon, na répondre kana. Parce que toza tomoni yo mpe koti collection sika ya Rolls Phantom. Bon, normalement mpena Rolls, ata Rolls eza déjà na mwa quelques années, eza kaka Rolls, po Rolls eza kaka Rolls. Rolls nango nazalaka nango, bato to bayebi wana. Bon, eza kaka oyo nga nazalaka nango wana. Donc sikoyo, bon, bakomi lokola mwa bamaster, azwi petite sœur na ye. Donc bon, voilà. Okomi kuwa na deux Rolls. Olukelaka baproblème, olukelaka baproblème. Mais nga alinga mingi Suburban nanga, jeep nanga baaméricain. Namona yango epai ya Michelle Obama. Oyebi Michelle Obama te? Mwasi ya président Obama. Namona yango, ah, nasepela nango makasi e erapelanga toujours nayaka mpona deuil ya papa, ya mama. Donc il fallait naya na makolo te, nake nasombango kaka le même jour naye nango na matanga wana. Mais bacongolais mosusu baodouter mpo na cadeau oyo femme no apesi yo, mama Singile. Omoni, nakota polémique te, nakota polémique te, parce nga te mona osisa polémique na motema mabe ya bandeko na biso mingi, mpo makambo mosusu sans vérifier, sans fondement, alobi kaka ndenge alobi. Moi, je suis pas là mpo nga naya nazala lokola na me justifier devant bango. C'est tout, je n'ai rien à commenter à ce sujet. Permis ya liboso oza na nini? Olobaki nanga, ah. Permis te, oyebi lisolo ya après ekoma. Non, loba permis te. Permis, nga na bando kumba voiture wana, donc va na Etterbeek, na Bruxelles. Oyebi Etterbeek? Non, nayokaka. Côté place Jourdain na ete, bato ya Bruxelles bayebi. Na bando vanda wana, naza na banini wana, ba 83, 83, 84 wana, peut-être même avant, je ne sais plus. Wana na baage nini, ba 20 et quelque quoi, ba 26, ba biloko wana ndenge wana. Donc nangi na mwa kara nanga liboso. Donc bato ya Bruxelles ya kala, ba JP Kakitenge, mokonzi ya mai, Guter Zugambundu, monsieur le maire, bagabin bana Bruxelles mpenza à l'époque bayebi ndenge na mwa kara nanga moko boye, mwa ndenge na nga. Premier liboso oza na Europe? Te, premier bato tu toza na Congo. Nga nayekola kokumba na poto te, évidemment. Ah ouais. Mais jour toza grande soko quand même, période ya Zaire, omoni bato baotala biso baza ebele. Boss David Mangaya, motema ya mafani chiste, pesi mbote bana tebele bana na biso. Histoire oyo tomonaka na époque ya Zaire, batelemisaka mpo ezalaka film, ezalaka publicité, mpe ezalaka nini? Kasi eza kaka mwa film, mwa montage kaka, ezalaki mwa montage. Puis bon, lelo wana Porsche wana eyeka moko, ezalaka Porsche kaka moko. Motu susu ayaka koya na Porsche après, je crois ezalaka Nyarkos. Bon, nayebi te soki mpe eyaka obi vie na yo Nyarkos, Nyarkos. Mais lelo na Porsche na Congo eyeka wana, bakotelinga bafitolo moteur ya bis o boye na boye, boye na boye. Nayebi te, bato ale baloba babiloko wana. Bon, moteur ya bis eza mpe peut-être le mosusu mpe na bafungola capot ya Porsche te, c'est pas donné à tout le monde. Osala bato na bamécanicien, osala ndeni kaka nde makambo nange ekotaka. So nasali kaka, ah, boye, Cindy apesi kara Cindy nde olingo bana tunanga wana ya Kofi alaka ndenge wana. Donc c'est-à-dire nga na mutu mo nasalaka babêtises, nasalaka mabe, bango kaka nde basalaka bien. Donc bandiso olinga bacatalogue nga ndenge wana, mais heureusement bakofiphile bali yango. Nayebisa bango, si jamais makambo oyo nayebisi bino, nasololi na bato ya, soki esali vraiment, faut basala mpenza démonstration moko boye. Donc concert wana ezala mpenza, donc ya mpona makambo ya concert ya minene na Congo ebandaka wana, toyebi te. Na Bercy. Na Afrique mobimba. Accor Arena. C'est-à-dire yango nde elongola baartiste africain nyonso tu kobanga, epesa bango courage, elongola bango complexe. Ntango nga nabotaki courage ya kokende obeta kuna, ale mututu, ah, voilà. Donc Donc eza en cours dossier ya Bercy? Te, nalobi naokende kopesa, soki nouvelle ali nakopesa. Eza na bino kaka babengaki bango, babenga mpo naza kuna, bayebi ke moto ya liboso ya Afrique abeta kuna, Kofi Olomide. Alors balande makambo nde na banda oloba, oyo eza badernier combat na nga suka, tout ça. Et puis effectivement c'est comme ça. Donc alors eza mpe bien que mpo na Paris ti lelo nabetika te, ti lelo banda nakendaka wana ti lelo na Paris nabetika nanu te. Na Paris nanu te? Nanu te, Evry ya Paris te. Evry ya Paris. Ah, nabetaki na Evry et puis concert ezalaki orchestre, je crois anniversaire, biloko mwa ndenge wana. Donc naka na posa mpe nabeta nanu bato ya Paris, mpo mboka mpenza esalanga mpe yango wana, mboka mpenza oyo yanga yango wana. Donc nasalama makambo ebele wana mboka oyo. Donc voilà quoi. Mais dernier concert ezali na nini na Paris? Ah, c'est pas possible quoi, mingi tout ozolingaka bato baloba otala Kofi, tala Kofi. Tozosola bien boye, vraiment tozosola tranquille boye. Olobi nanga ke deux trois. Naotio à l'aise quand même, tozosola. Na besoin osala émission te. Mais eza interview na tosala 10 minutes te. Tozalaki interview, yaki makambo na mosusu nakoloba, toyaki makambo na mosusu. Yo ninga olobaka ke non, omona Rose bakita Rose te, ayi bongo, olobaki bongo no. Mais tokotala Rose bakita. Nalobi olobaki nanga nini? Naye kotala Rose Rolls ya bakita Rose. Komi nanga ndeni nga moto yanga nano. Ebika kuna kuna totali te. Ah non, lie te. Balambeli nga mabumu na batiango épinard. Olia neti na Congo, margi wana poto. Donc balambeli nga mpenza mabumu na palais, batie épinard. Donc nayebisi yo ko donc. Mais toko visiter Rose, Rolls, mais on fait visiter biso. Kino visiter. Mais tokota sa mokolo car vraiment. Na bon autorisé, na autorisé. Rolls, on dirait fungama na makila, on dirait faut tia mosapi. Oza mpenza grand journaliste. Merci. Nalingi mpe na saluer Gims. Ah ouais, voilà. Vraiment bo permettre nga na micro ya jeune père oyo, jeune père. Vieux père. Ye jeune père. Yo vieux père. Ye jeune père. Gims banga maloba vraiment, amwana moko ya mayele. To mwana wana akokendaka kaka liboso, akokendaka kaka liboso. Nanga na besoin te aya concert na nga, soki akoya ye, na besoin te, mais kaka ndenge aloba na mpona eza bénédiction, eza eloko moko nayebi te, sagesse wana. Il a moins de 40 ans. Vraiment nasaluaka ye chaque fois tosola makambo ne mingi na papa na ye, mon ami na musique ya Congo. Mais aza vieux na nga na âge, mais aza quand même ami na nga. Voilà, donc vraiment c'est très bien. Bon, quand même réaction ya bacongolais basoutenaki yo après concert, namoni nayambaki Bokechu wa Yambo, nayambi vieux Siatula Siatula. Tchuke Tchuke, vraiment, d'abord a star monene, sundama biso tout tobina sundama na Congo ya ye, etutana yango wana ya ye. Donc ayelanga mpe bamusicien, akotisa bango na quartier la te, yaki mpenza mwana ya Montfleuri, Bokechu wana Tchuke. Na apesi mbote na oyebisaki oyo ndeko na ye, ya na ye, tosololaka na biso très bien. Yango wana ntango azalaki na mwa makambo na politique, akotisi biso, ata jour moko toyokaka na loba mabe na ye, mpo nayebiki wana mpenza leki na ngai ya famille, ya famille. Biso bato ya kote kuna toka mpenza ebele mingi te. Donc nakapesi mbote na kosoutenir ye, acontinue kaka ndenge wana. Mais na bana na Bercy tokobeta na ye sundama, soki tokobeta Bercy yango. Bato mpe bazelako mpe na banzela na ye wana ya babokoko, banzela balobeso, banzela ya Bokechu, banzela mai wana mpena mwa eloko mosusu ya bongo, featuring soki eza possible. Na Bokechu, ah oui, na Bokechu, oui, na Bokechu, eh, na Bokechu na mbango, na mbango. Kofi apema te, elobi Siatula Siatula. Moto alobi, mais comment expliquer moto apema te na vie? Est ce que ata mwa vacance otikala kozwa te na carrière no Kofi Olomide? Kofi apema te. Oyo kiti ya chauffeur, oyo kiti ya chauffeur. Ya Rose. Sikoyo. Rolls a Rolls. Sikoyo oyo bakangaka portière boye, bakangaka portière awa. Tala, ya keba keba. Ah ouais. Ouh. Donc bomoni Rolls ya Kofi Olomide yango oyo. Non, c'est bon, bato bacomprendre, hein. Bakangaka portière awa. Ekangami ya voilà, ngai te, ezaka nde basalaki yango. Eza te o soki nde ni Rolls yango esomami na poto, eza Rolls ya poto. Ah, to na poto, to na Paris. Donc Rolls apoto ya mikili yango, bomona eza bacondition nyonso, mais ya rose ebike rose, on dirait ya couleur préférée bien, eza spécial okomandaki, oui, c'est comment? Oui, eza option, c'est-à-dire yango ebakisi à peu près ba 50 000 euros na valeur ya car. Ah oui, eza lokola olati chaussure ya chaussure, mais ya croco. C'est ça quoi, ouais. Rolls Rose, merci beaucoup. Omeyaka nango bagris, banoir, banini. Merci beaucoup to na interview opesi biso. So il faut remercier bato nini opesa? Remercier mingi, oza ozosala mosala na bien. Namonaka motu tu oyambaka kaka Kofi fo ekota boza yo moko mpe te. Bato balobaka vie wana boye boye, mais nakamwaka ke na baémission tout, batitre fomona kaka mwa Kofi fo ezala. Oza légende. Moto kasi, mais sikoyo bato balobaka: "Oh, Kofi ke, Kofi ke." Bon, mwana nga Didi Sto nayebisanga ke: "No papa, Bakongole balingaka yo nde trop na monde mosusu, ozala mpe olinga ozala ye mosusu mpe Nzambe na bango." Mais bon, nayebi te, parce que na mitunaka ere moko, mais na comprendre nanga, nayebi nanga. Donc voilà quoi, donc voilà, c'est ça. Vraiment, longue vie. Merci. Longue vie. Tozela badate na Paris. Merci. Kofi après 70 ans na Paris. Ah, baninga bazwa nano babeta ata ya 60 ans, okelaka. Mais te, on dirait défi eza Kofi abeti na 70 ans, bato tu balobaka bona comprendre te. Soki osala bongo, eza bien, eza bien ke biso tu tokóma na tokenda na batina bajo wana. Ah, mama si. Ah ouais, mère yo wana. Voilà. Mère yo wana, donc mama si. Na biso alambelinga mabumu, batie mapinard, mais na genre quoi. Abengaka na appel vidéo. Oh, aza libre. Ah, te, natuni kaka question. Yo mwasi, yo ozala na mwasi na palais, mwasi mo asalaka kuna na nini nde mwasi na yo? Te, non, bali te. Te, bon, mwasi no ezalaka te, obali ye. Te, nga mwasi, nga nasalaka na mwasi tanga place moko te. Wana mbongo wana. Oyo Casimiro. Casimiro ndeni? Ye moto aosala bainterview mikolo wana, succès mikolo na Paris, Blessing Casimiro, aosala bainterview na balabala, azali mpe kuna na stade. Mare wana te? Te, te, se alongwa mosala sesi. Ye nde Blessing te? Te, Blessing te. Ah d'accord, Blessing mpe na. Na omemeli oyo to na succès, obangi makasi. Bozalaka nde boza wana. Mais opesa merci na bandeko oyo to basoutenir yo mpona événement na bato ebele, bato ebele. Baza ebele, presse ya mboka na biso, natanga bakombo. Okotanga. Bon, jeune père, yo moko, donc fauteuil jaune, bajazz, bajunior, bayolo, Popol Mukelenge. Sikoyo mwasi na bosani buto, nazwi problème mwa monene, Marilene Kasanga. Yo rappelanga bakombo ko, pardon. Pacho RFI, ekendaka bongo, ekendaka bongo, lolala lolala. Napesi bango mbote. Pardon, bao nabosani. Ah, ndenge nabosana Matope, mwana na ngai Jo Matope, Yolo, nasi natanga Yolo. Adi Londole. Papa Rolls. Papa Rolls. Papa de papa, Papa Rolls, Papa Rolls. Donc chaud dedans, chaud dehors quoi. Donc la degré de Polanganda, chaud dedans, donc Papa Rolls. Donc apesi bato tu wana merci. Na bona bosani biso bakomba, limisanga na bango mpe bajournaliste ya biso ya Congo te, mais baza ebele na bacôte d'Ivoire, bani banino. Question tuninga ya question moko pasi. Donc napesi bango merci ya trop. Kala mingi te na koannonce makambo, tobandela yango, mais na ndenge ya bien mpenza, ya bien quoi. Très bien. Bon, concert ezalaki mpe très combattu. Na remercier mpe Lucas, na remercier mpe Barclay na mwasi na ye Quini, na remercier Nancy Kawaya, na remercier mpe Lydia Muchebele, donc député na biso ya Congo na Belgique, na nyonso basala na monsieur le maire, na remercier surtout Bertin Mampaka, na remercier Quartier Latin mobimba, Quartier Latin mobimba, na bato bayaki te anniversaire ya père na bango, na bo balaki wana podium, napesi bango merci à tous. Et surtout na remercier public. Je n'aime pas dire public, j'aime dire ma famille, la famille Tchatcho, la famille oyo alingaka musique raffinée, alingaka excellence, alingaka qualité. Donc voilà quoi. Voilà, concert ezalaki très combattu, mais après ebetami nango kaka. Merci mpe mon garçon Junior Twaibu, asali mosala moko, asali mosala moko incroyable. Na remercier mpe Jeti Bilomba, donc to répété na Belgique, toliaka koleka na palais. Jeti, napesi mbote naleki nanga mosusu nanu noni, Nanu Olomide, Monika Olomide, alinga babenge Monika Olomide, napesi mpe merci. Jimi Chimanga mpe. Ah, Jimmy Chimanga, grâce na yo quoi, grâce na Jimmy Chimanga, vraiment aza mutu mo nzoka gentil ndenge wana, azomema bamusicien, azozongisa bango. Na remercier badanseuse, 12 danseuses, mais faut mona badanseuse na biso sikoyo, faut mona équipe mpona bato bamona, il faut mona ndenge balataki. Ah non, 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 na cheftaine na bango Rachel Ngolela Muya. Voilà. Kini déjà pour bientôt? Il faut nazonga mwa Kini, nazonga, mais nazonga na nga nazalaka, mais faut nazonga nanu Kini, tout ça, natala na mwa batravaux banini banini, tout ça, puis voilà quoi. Voilà. Merci, merci beaucoup. Merci vraiment, merci. Voilà. Ah ouais, contact à Rose. Contact à Rose. Eza mibale, moko ye moko akengela yango, grand prêtre mère, la deuxième. Oyo okokita Kini bien, etikalaka na Paris? Kini ngai awa mpe ngai eza awa mpe, donc na problème yanga moko. Bana Kini, on sait jamais, un monsieur Roya. Voilà, merci, merci les gars, merci bomoni Rolls. Ok, Media Plus. Bienvenue chez Oki Media Plus. C'est ici que vous aurez toutes les actualités du Congo en direct. Politique, culture, société et diaspora. Abonnez-vous pour ne rien manquer. Partout dans le monde, suivons les infos avec Oki Media Plus, la source sûre.